Bolingo oyo nayebisaka bino eza ya kala, libala oyo ebanda ntongo. Bato boyebaka te na kamwa ke libala yango ekóma lokola sika. Eza chance ya mama si na ve mopao mpo bato bazomona bozalaka taux du jour, nzoka boza na bino bato ya kala. En tout cas, bato bakomi kotya bavose ya mafinga, bakomi komona makambo ya sika. Eza chance, libala kala bakomona yango ya sika. Bamaîtrise nde bozangaki, mama. Fallait bozala na bamaîtrise moko ya bien, mais bozomona bango bato ya sika eya étoile. Mama simela na yo, mama, bafinga ngo na soni. Mwasi ya luzitu lokola yo baza mingi te, mama. Basi bastar, bamosusu bazodiembika minoko, bazodiembika mabele. Mama, yo oza naturel ndenge Nzambe abotela yango moko. Santé ezoya mafuta mpe elengi, poso mpe ezoya mafuta mpe elengi oyo Nzambe asalela yo, mama. Mingi nde toza boye, mingi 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 baya kobakisa biloko, Donc bamosusu bazobongisa baoyo ebima badéfauts na banzoto na bango, bazoranger baoyo ebima ya mike, bazobakisa baoyo banini. Yo moko ozomona bongo mwasi lokola mama si boye, hein? Asala nano ata mwa eloko moko te, o chirurgie o soki nini na kati ya nzoto na ye, ebakisela ye. Bandeko, boni mpe boye ko? Bolinga kofinga ye boye poani? Bolingi apakola produit atela bino, bayebisa bino produit. Donc yango nde matabisi, produit ya mabe ti. Nga kuna nalinga su bana nanga kutu bamafuta banini, baproduit eza mabe. Produit sukasuka, soki opakola yango, otiaka na ngwaka kaka ngwaka, ayebaka mokolo poso ekoboya, ebanda oyokela so produit te. Soki ozopakola yango na ndenge ya lokoso, okomaka bapoudre 10 couche, 40 couche, mpo na nini? Donc baproduit wana, Bato nyonso babanda produit bayebi nde nini esala conséquence. Ebandi sika oyo kitoko, surtout mama si ndenge aza nso, alobi akóma mondele, akóma bien, mais ezala omwa nde kolukela yo bacomplication ya vie. Botika mwana mwasi ya bato naofinge na soni. Mwasi ya lozito lokola mama si baya mingi te, basi bastar. Et puis mwasi oyo aza na kati ya fidélité, oyo bawumeli na mobali. Ya de basi mosusu bazalaka na mobali, donc ndenge aomona mobali azokotisa to azozwa nzimbu to azosala boye, akoma moke moke koswanisa mobali, moke moke mocomprena, akoma jalousie mpa mobali. Non, basalaka makambo na bango, baza baavenir na bango, baza na makambo na bango bazosala, baza na baéconomie na bango, baza na baprojet na bango. Donc ayebi ke nyonso mobali aosalela ye. Donc bino bozotalaka na bino ye, bozoyoka critique ya suka. Botika foyer na bango bavanda. Boza na foyer moko, famille moko oyo ebungi na kati ya réseaux sociaux na bana na batata, bozokoka koranger yango nanu te. Ale boli boya supa mama si mosala na bino kaka yango wana, boyebaka koboma, kobongisa boyebaka te. Soki mpe bato mosusu balandi yango, mona mpe bafamille mpe ezoyinda kaka na kati ya réseaux sociaux. Donc botika ye avanda na mobali na ye, bazala bongo. Donc ye nde moto aza wana, ye aya kotya moto kali te na moto na ere. Oyebaki ke kali na yo eza yo, yo moko oyeba kogérer na ere obebisi. C'est que quelqu'un laisse, quelqu'un prend. Donc ekendaka nango bongo ya makambo. Donc eza nango te ke mama si moto abandi yango ta mosusu ye. Non, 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 bolingo ezalaka bongo. Donc aza femme sage, donc azosala mosala na ye, asala boulot na ye mpe très kitoko. Aza na droit ya kokotela mobali na ye, eza bongo. Ye aza na kati ya quartier lata, aza directrice na kati ya quartier lata. Banoma yango dès le premier jour, ntango asi 3 jours asala, aza mosusu ba une semaine kaka pamba, banome ye mpona na maîtrise na ye mpe intelligence, niveau ya maîtrise. Yaya moto aguidaka musique, hein? Ayebi ke te wana kuna guitare emati oyo, fo akitisa mbonda wana ezokende likolo mingi. Ozomona soki azobeta miziki, maboko nde kaka ezotala kote kaka badrummer bazali, azokitisa na se, azomata. Ozomona ke mwasi intelligence azalaka boye, azoguider miziki, Azoba oyo base ezoleka, equalizer eza na se, donc nyonso wana azo, donc aza motu fo aguider mpenza orchestre bandenge aza. Soki bino bolingelaka ye nini, bino nde bolinga nde bokoma okosela ye o mama si akoma kobeta mbata pa mopao. Bino bomona mokoni mama si abetaki mbata pa mopao, mopao mpe ya mobali mpenza, abwaka mabongo engambe mobali, hein? Yaya mama Rifa motema noko Roger Bamba, hein? Abeta kaka mbata mpenza na ebele ya costaud wana. Mama si abeti mopao mbata. Bino mpe boza bato mabe wana nyonso, bozolakisa mwasi ya bato comportement mabe kaka mpo akóma kosalela yango mpona mobali na ye. Boya mabe, botika bango bavanda na bango. Mopao aza mobali ya kobeta mbata te, eh, nakomopange te, navandi ta na mbeto te. Bobanda koloba mama si abetaka ye mbata na kati ya lift, eh, ondire kutu bamonaki yango. Antuka bofilme te, eh, bino bomona eloko ya nde wana modele bokofilme yango nde bokopwatumu na video wana nde etambola partout. Eh, botika biso pardon, botika bango basala vie na bango, toboyi na biso bato baimite ye. Mopao mokonzi, voilà, osala yango mbala moko mibale, otiki ye aosala mpe moko wana nde noko Roger Bof na ye. Voilà, bazobeti sali mpenza ya asaleli video bamingi te. Donc nayebisaka bino, hein, mobali ya mama Rufine, donc moto ya mopao mpenza ya kala. Donc voilà, akoti mpe kaka na kati ya famille yango. Eh. Eh, semenge na biso moko e tokobala bino, bozalaka bien sali ya ba champagne yango wana, mopao tomela ensemble na pokwa.